Merci maman. Mawa. Biso yango na loba ke folklore, nous sommes sous-estimés. Soneka kako soneka. Tozo biso banzema. Ngana biso banzema na producteur munene oyo yamboka na biso. Babi production. Na poto, na France, asala ngo na sasen. Na tikala ko toi même un carte ya ba droit étranger, ba droit voisin. Na tikala ko bate. Salut chers internautes de la CACOM TV. Ezali ngai mwana mosala na bino Jenny Bulu kula Cléopâtre. Tozakana toujours pour na koyela bino ba message pe na basango ya solo. Tozali susu lelo awa na moko ya artiste oya munene ya mboka na biso Maître Makape lelo bokoye ba e mingi vraiment to biso bana miketo yeba ki ete met ba okolo na biso ba yebi vraiment parce que ça artiste munene na mboka na biso bokoye ba e ensemble na biso. Bonjour maître. Bonjour maman. Lelo tokiti ana ndako na opona ko découvrir susu mingi mingi imoko yebi makambo ezolo ba mingi na mokili oyo ba tubele bazo pirater ba compte na yo pona ko zwa ba nzembo ya mettre ko tiaka ngola ba YouTube na bango lelo yeyo akolobela biso vraiment toko découvrir ye akoloba ma mokie biographie na ye to yeba ye lisusu papa mokili ezomona yo to ye lelo na ndako na ko yela yo vraiment ko découvrir un peu ba sango mingi sur yo. Ni ozolobela mais quand peu kopesa public un peu juste biographie na yo ba o ba yebio de ti génération na biso mingi to yebio te opesa biso un peu biographie na yo. Merci beaucoup maman. Ngai nazali papa Makengo Kapesa. Alors en abrégé na kanga yango me yango ekende sankomu na ngai Makengo Kapesa na kanga yango Makape. Ngai papa Makape. Na bandi musique na ngai depuis 1972 donc 72. Voilà pour donc na mwana moko kosokaka ya mwasi na bandaki. To bandaki na musique na biso ya kobeta ba rythme ya typique ya Lingala. Mais au monde na orchestre ba jeune na tango wana kota ya Selemba. Alors na koko loba kutu shora mbe moya ya kusala mandu no orchestre na yena tangwa na zaki na orchestre za kubenga flanel bongo oya ngai zalaki melody yamba yamba donc tout ça après et ça qui passe mingi pour nous trouver pas producteur tout ça qu'on mettre pas concert qu'on louer ben instrument donc ça on a passé après tout tika kiwana to ya ko bana sikoyo la musique ya mboka na biso ya folklore donc pour ya on est facile baza ko benga biso na bibembe baza ko benga biso na première communion ba circonstance nyon surtout baza ko benga biso mais to sali mingi tala depuis bambula wana ti lelo nous ça to sali bénéfice exact comme tel. Alors, bamutuba lo wana musique ya mboka wana musique pamba donc mais
comment voulez-vous benga en musique pamba? Soki yango eza na fondation ya culture na biso. To bet biso to bet musique ba musique moderne typique. Ba zuzu biloko na biso. Lokola yangai. Ba zo ba biloko lokola eloko nini na loketo na yo eloko nini. Ezalaki eloko na ngai. Ya solo vraiment bomi boye ki kriwana ezalaki vraiment ya papa na biso eloko nini na loketo na yo to yoki ba musicien belé baza kriwana or to yoko découvrir mukolo ba kriwana yeyo to koyeba mingi lisusu concernant ye vraiment. Na ba tanti yako. Ndeko na ngai person na emene mutu azwa yango. Azwaka yango tazo ko beta fete ya mwana kulaki na bandali premier ko to lala kuna. Pembeni anda kuna ye. Na place ya za kupanda biso na buto betu musique biloko aneke to yoga tanga bimisi ebim kaka wana te bakademia ya madongo manangani ndonze oh ba sport basaki pona premise basi alors biso to travailler ya kapé pona litira mboka na biso parce que lelo yo soki président alongwa wana Kinshasa ake par exemple na Kivu akelo kuta kuna ba musicien ya folklore bango bato kuyamba ye soka kepa ba Congo akewa c'est pas que wera que nous beta ka kono obligatoire wa yamba preso Félix Azekwa o nani zaiko akelo yamba mais bato mususu bazana musique ya folklore ya mboka na biso baza kuna bakeno kuna kuyamba ye donc biso nyoto za ba musicien mais pas au but de ko mona biso ba ya folklore. Nous sommes sous-estimés. Cela veut dire on dirait que tu peux être musique mais dans un exemple maman. Tant au papa nous a couvert hein. Mais le musique est bête tel na babar tout ça mais musique il y a folklore, il y a on est monté bana ko bête. Quel folklore. Par exemple la période où on a moninga na ngamo kwa kufa na ile lege na ngai shando. Abimsaka nzembo na lero na tangwa ni zangu sasa sikise. Nzembo baza kubenga partout dans les bars, donc musique on se bête, na liwa ya musée, mais on est à couper. Donc, au moins quand même, c'est très important. Des musique folklorique, et c'est plus ça kabatu, na tango ya kubina, ya sengo, et les sakabatu, na tango ya mawa. Donc, comment je peux dire? Double valeur hein dans les allées standard musique wana na tango pasi to koyoka yango na tango pe ya bisengo to koyoka yango oui eza bon ya grand maître deuxième question na biso ezali okobi ko tangela biso quelques œuvres oyo sala na mokili na biso awa banzembo yemba o ekartona o vraiment batu pe babina vraiment na République démocratique du Congo. Oui malheureusement bon bato mosusu babina na ndenge ya musique ya orchestration kaka rythme même aloba toujours toyembaka na dialecte kitando na pesa par exemple malongo bato ebele bayoka nzembo wana ya malongo mwanangani nzonso mapise beto ya malongo kakalaka keri kakanza bana elo yambula yaya magweti makasalanga makamwangana nsa nzembo wana ekatona makasi lere yango bandi kubimande yango imataki vraiment folklore na biso kandu po baza kupina na babar ba lere wana kasa babar ka usala sikiselo kula ba sans chemise bato bato kubeta na kati kuna ba clip donc na nzembo zuzu elo weri kwa munu bikayanga elo weri kwa munu bikayanga mariaga donc on yeko zwa disusu masengo yenda usisa bana babadiri oh mama uyenda usisa ntona mama uyenda kidimbu kola donc wana bibembe partout basi babina bayembe balela babina ngo donc moi banzembo ibele ba keje kindoki ko yazaki mukonja fina na yembe yenzembo yani yaya beto yuna ngazina oh yaya beto santi mbongo kena keje kindoki bado ilalanda oya keze ngei naradang ya santi mbongo na untelambi voilà ya malongo na utoko dobawana ba peti na biso ya academia bazwaka yango bantu bele ba yebika saka basaka sport moko ya publicité ya premise ba beta yango ya malongo mana
Antoine so ngene wana. Antoine zelanga kwa. Voilà. Ngelo côté. Ai wana iza malongo na ngai bangu ba yembra ki bomume originalité iza yangai. Na kata nzembo wana refrain eloko nini na luketo na yo eloko nini. Emenepe azwaga yango. Donc omoni banzembo to sali epesi moi mouvement fait succès dans la musique na biso. Alors moi je peux dire que parmi les musiciens à folklore et à pays na biso dans ali pe muku oyo na révolutionné quand même surtout folklore ntan pour ba mikolo na biso ba beta na libuso ko de bonheur ya za ko beta kaka abane ko yemba kaka bongo yemba tie na su mengana yeko révolutionné yango na tie ba paragraphe yemba to yemba après ali refrain na suka pe na tie 7 ba yobi ba fanatique ba yebi ba public ba yebi o ba bina musique wana o ba yebi en lelo toujours continue. Donc voilà quelques œuvres na sala ki o yeba na ke kene masan parlo. Mais ça est belé na comme si déjà 86 œuvres au na sali. 86. Donc et ça moi mingi bon le cola ya nsongo mbonu ya manga beno batata lo kono ezo ranki mambwe beno mama bana benu basara kwa yunga nani ye kono ezo donc moni banzemu nyozo wana en tout cas ça moi mingi o sali succès ndenge nazondo bande kuna biso surtout ba Congo bantando ba yebi bien. Même Balouba, bon, surtout bête, Balouba, il y a pas soirée, tout ça. Mais inviter tout ça, donc, va y bien. Il y a tous qui vraiment ensemble, il y a bien et nous vivons. Papa, question à lui, mis ça, tu es allé, tout le monde a. Ozana batumisusu bazana ba compte YouTube na bango bazo tira banzembo na yo o yo moko consciemment ozomi ebate okotala boye ba 300,000 vies o yo moko vraiment ba œuvre ozo salela yango ozolela yango mbongo te okoloba nini na liloba wana ba œuvre na mingi bakomi kozwa banzembo na yo bazo kotisa yango biso pe tokoyeba te ke za yo moko to leke to découvrir mais yo moko foko oyebisa bango bawo bazo sala bongo ozo réclamer vraiment ba droit na yo moko. Merci maman mawa. Biso amona doba ke folklore nous sommes sous-estimés. Soneka kako soneka. Tozo biso banzembo. Ngana biso banzembo na producteur munene o yamboka na biso babi producteur. Na poto na France na sala ngona sasa. Na tira ko même un carte ya ba droit étranger, ba ben ba droit voisin. Na tira ko bate. Non. Alors, sikoyo tango biso ezaki wana 3 mois après soneka za ko ben bino ko tombo. Trimestriellement, beaucoup de gens mais si vous avez tout ya koyeba na biso teke makambu déjà basi ba kota yango na internet. Alors to yo kaka bano ya biso to mwangi video moko eza na YouTube. Donc chiko to yako sutuka boye ba video nyonso to sali banzembo na za kolobawa. Nyonso tout basi ba kota. Donc ba tierce personne za yango ba kota ba compte na bango. Alors to yoko bazula ga yambo biso sa kuyeba ke mbongo siko ikoma na vente comment que on peut vente en ligne na internet na YouTube. Donc tant to moni pe na bato ba pirater banzembo ngo na YouTube nde sikoyo to lingi biso moko malgré ba video wan ba sali yango ba leli yango déjà to lingi to récupérer yango to sali pe scène na biso. C'est la chaîne Combo, Grand Maître Magapé officiel. Grand Maître Magapé officiel YouTube. Donc, tout ça, il y a un petit peu tout le monde qui est satan n'est pas commis. Ah, j'ai pour ça, monsieur, toujours qu'il n'a vu ça. Tu bénéficies presque de rien. On a travaillé pour ça. Et l'autre, tout ça qui n'a sonné qu'à, c'est que commis. Sokoda kutu kuna longe mwaite baati ya soneka ndenge na tako loba boyo bazali mikonzi kuna na kutanga bakombote soneka ozo zoke ne kusaba réclamation na biso ndenge na ndo loba boyo za kumona ke wana wana grametre magape bazo mona na bango siko ikomi sokoda na sokoda pe bazali o ba yebi biso bazo sala kuna mais
nous sommes abandonnés. Moi, je suis tombé malade, ça fait 2 ans qu'on a été malade. Sokoda. Et donc, on a dit, Nani, Talagaga, piraté partout. Ok, on a vu le yoga, 400, 100 francs, Zembo Boyda. On a dit, Zembo na yo peba za kuchama, moi on l'obésate. L'État tiki na yeka kadongo, hein? Mutna muta sala lenga lingi. Aba ubiso ba tu sala musala ya muto kuzoni elo kumuto. Ya mona sala chaîne sipo ndenge baza ku pratiquer ba tino na vente en ligne. Sala chaîne grand maître magape officiel YouTube. Pardon mingi bande kuna ngai ba fan na ngai ba public nyo tout. Botala yango bien chaîne wana. Vous s'abonnez mingi de manière que moi tant oh tu kali na ngai yawa na ko pe ko bénéficier ta quelque chose na yeba ke oui na sala ki Congo quand même na beta mingi na Congo na vu que moi les meilleurs aller mettre sur ya toyoki biso nyonso papa maman mwana oh vraiment oza na posa aza mpe na mawa ya remettre makape bosabone massivement vraiment bao nyonso mpe bapirataki compte na ye bozala na motema mawa oyo azali papa mpe koko na biso botika kosala eloko bozosala wana ye moko il faut abénéficie na banzembo oyo asalaki na mokili ya se maître makape question na biso ya suka nazali komona na basedo nazali nango na maboko ozomona mindele na yo na kati awa nayebi te à l'époque eloko nini yo salaki vraiment pona yo na mindele bozala associé. Bon oyo ezali nango ba recherche na ndenge tuta kubeta za musala na yo kuta na relation ndenge wana de tutali. Bon nazali membre ya association Subud donc ezali association Subud, cela veut dire association universelle à but humanitaire dans le monde entier. Voilà, moi, je expliqué bien les résultats. Bon, dans le cas de l'association, on a branche, branche, Sika. Branche, on a Sika. On a branche, on a Sika. Alors, dans le monde entier, tango, il faut tout ça là. Album moko ya musique donc monde entier alors bon pesa bonze ngai pe bantire na Afrique bantire saki ngai ne yango na pesa nze mona ngai numéro 15 déjà kuna umoni ndenge ko sala album alors bateka yango na monde Méthode démocratique of Afrique yango oyo moni donc relation wana ezali association Subud ils appellent la sous-branche nango oyo branche ya Sika donc musique ça veut dire musique association Subud international musique association Subud international yango donc ngana participer ki na nzembo na moko na kati ya o baza o bango nyo to komona baza ba mindele metala nga photo na nga pe yango wana nous avons comment la biso nyonso vraiment misala minene o papa na biso asalaki na République démocratique du Congo vraiment akenaki pe ko représenter Afrique na biso tozali comment na ye moko vraiment alakisi biso ye yo atanga azalaki jeune tomoni cameraman akobendela biso yango tomoni biso nyonso vraiment ya le grand maître sikoyo liloba na yo vraiment ya suka ezali nini vraiment na public na bafan na yo liloba na yo ya suka ezali nini mama merci liloba ya suka yango oyo bande kuna ngai bana na ngai bafana na ngai bino nyonso tala ndenga na komi me musala oyo na tiki yango te tindenge na lobika na ta kubela na malade na bela veseta ilelo me na sali album ya Sika tala te eza kubu umoni mutu oyo abimisaki oyo éditeur oyo azana Angleterre Clark Angleterre oya bimisi bulaki ntombo ye kaka pe mutu aza kusala yango kuna so karate ezo yao alors tolingi te ezala kaka na marque ya kuna ya poto basede wana soki ye awa na fret ekozala très cher tokozwa kaka ba exemplaire biso tokosalisa na biso awa na Chine
na koluka producteur asala yango awa na Chine de manière que eteka mana ba prix wala kuteka ba nyonso awa mais na sengi pardon bo pirate yango te bo somba bo yokona pe biso mawa ko musu toyo kangi o tunia koloba papa ndenga na tapo vraiment to na sali boite na kuvana ndengeni na kulia ndengeni abongo ngai na zo souffrir to na sali bombe na kulia ndengeni na kumona ndengeni bona yona ngane nani akoko benefit na iloko metala mukilango ba continuer biso gouvernement vraiment ministère ya culture art azwa ka le kamboyo au sérieux même ba musicien moderne ba lobla ka le kamboyo piraterie l'équilibre piraterie l'équilibre alors on nous dit toujours quand vous êtes malade vous sala au senga au tala ba musicien ba kamboyo te ba musicien ko kufa ba pauvre comment to kufa ba pauvreté na ba piraterie ya bongo mutu kulanga donc 2 ans malade sikoyo naza kubunda na ukaka hello komote mutu erenga na kati ya kiejire ou bien na sokoda azade hello bato pesa kupirate botia kupirate toza kusepisa bino toza kupesa bino quand même banzembo yango lo sepla na bon pourquoi vous pesa bito que to gagner moi muke yango ne lilo ya su boze la album ya sikezo ya na saila ke bino yango na yebite peut-être yango wana ya suka so nzamba kupretenga vi peut-être na usala mususu mais vraiment na sali yango na passe na ngai mais na sali album wana pour que botika na ngo sepela na ngo kado munene pesi bino pe ukanisi na ngai na bo s'abonner mingi na chaîne Grand Maître Makape officiel YouTube de manière que ngape na bénéficier ata mwanda lindo bananga ya suma mama yango wana na zalaki na ngo ne ba yebilanga vraiment bien na kati ya chaîne wana Grand Maître Makape officiel YouTube bakanisi na ngai bande ko nyonso na bana na ba mikolo ko balingi ngai merci beaucoup je vous aime tous. Merci beaucoup. Tozalaki wana vraiment ebele tolandi o ezalaki ya motuya ko découvrir et pas ya Maître Makape ba onyo so bozwa ba cri na ye bo s'abonner vraiment na site pour na koyeba mingi o elakisi vraiment ba nzembo na ye tozozela pe album na ye ya sika tokotala yango ensemble biso na bino na deuxième numéro tokozonga lisusu pour na ko découvrir ya mingi bozalaki wana bo s'abonner massivement na Kacom TV chaîne oyo ko banda koyela bino toujours ba information ya vérité quoi na pesi mbote na balandi monene ya Kacom TV au bazali partout dans le monde entier. Je vois Kels Lokela, vous le connaissez depuis Tunisie. Je vois Nadège Kapolo depuis Tunisie. Je vois aussi papa Crispin Kandolo, Kabeyawe tout. Aza toujours wana pona kolanda Kacom TV. Je salue toute la famille Lisuku na pesi binombote partout bazali bo s'abonner massivement la chaîne Oyo na bosanité poto na poto Miguel Chicharito na pesio bambote bele bo s'abonner mingi vraiment na chaîne moko oyo tokozala wana pona koyela kabino ba information ya solo. Au revoir beaucoup la nabiso sur na deuxième numéro. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur mes vœux les plus sincères de joie et de bonheur. Joyeux anniversaire, acceptez de bon